Shalom, shalom, peuple de Dieu, et bien la servante Sœur Gladys Mambimbi. Avant tout bandagnon sort au tiki momo na maboko nzambe to bondeli, éternel Dieu des armées, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Père de gloire, Père de grâce, tu es côté comme moment merveilleux où on traité saintement. Saint-Esprit, Zana centre, un message aux Zana centre. Il y a édification au peuple noir que j'en parle na yo. Topusi mosika na oyo nyonso confesser kombo Jésus-Christ de Nazareth c'était ezalani les sans effet. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 peuple de Dieu. Et là, par la grâce de Dieu, na ye sous la continuité, il y a école spirituelle au Nzamba alekaki na kokotisa ngai. Yango na ye to partage na libota ya Nzambe ekosunga peuple ya Nzambe makasi. Dernièrement, esukaki côté oyo Nzamba alaki atambusa nga likola ba lion, alataki teni atambusa nga likola ba lion. Siko lelo toye na version na biso na tokomi na étape mosusu avant tokabola étape oyo tozo partager le verset biblique oyo toza na 1 Samuel chapitre 15 verset nango 22. J'ai la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Samuel dit, l'Éternel trouvait-il du plaisir dans l'holocauste et le sacrifice, comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel. Voici l'obéissance vaut même mieux que le sacrifice, et l'observation de sa parole vaut même mieux que la graisse des béliers. Amen. Ah, Bible ezo banabiso, Bible est claire. Bible est claire ezo banabiso. Balokos, babiloko oto kopesa Nzambe, mais obéissance est mieux que le sacrifice. Amen, bien-aimé dans le Seigneur. Donc, comme na partage na biso, parce que naza na tangi passage au pambate, na tangi ngoko, nazaki toujours na obéissance, ti lelo nazaka toujours na obéissance, na ainsi dit l'Éternel. Yango na partager passage oyo, po sunga libota Nzambe mobimba. Et akokoma na place oyo, Nzambe aki kopesa ngai passeport. Apesi nga passeport, aye kopesa nga ababeteli nga na visa oyo eza passe partout. Visa oyo okoki koleka nango nisika nyonso, bien-aimé dans le Seigneur. Visa, passeport na visa oyo Nzambe apesaki nga na likabo oyo ndenge tozobondela mpona bato. Kobondela mpona bato, fozala na visa na passeport wana na sens que ntango yo ozokende kobondela mpona moto, famille wana yo oyebi famille wana te, boyebani te, eza famille na yo te, eza famille ya bato mosusu oyo ozokende. Donc fozala na visa na passeport oyo ezo passeport na visa oyo ezopesa yo laisser passer, oyo ezopesa yo accès ya kokende ya kobondela partout, parce que eza esprit ya Nzambe nde mutu ekendaka kobondela. Siko fo epesa esprit wana tango eyepa na yo, tango yo ozokende mpona kobondela, na kozala bien-aimé dans le Seigneur. Yango bamakambo tozoloba eza mpona bato oyo baza na kati ya bonzambe nde bakocomprendre, parce que eza bamessage moko eza profond, eza école moko eza profond oyo Nzambe akotiaki ngai na ngolu na ye, eza profond vraiment, bien-aimé dans le Seigneur. Parce que faut kozala na visa na laisser passer oyo ezo permettre yo okota partout oyo okende kobondela mpona moto, parce que moto wana yo okende kobondela aza na famille na ye, aza na libota na ye, yo oyebi bango te. Donc passeport wana na visa wana nde ezo permettre yo
okota na place oyo eza ke yo okoki kokota mais visa wana nde parce que ntango ozokende mpona kosambela mpona délivrance ozoprie mpona délivrance neti ndeko alobi na koloba na nga servant de l'éternel serment akoki kobenga nga alobi servant de l'éternel ta problème na nga eza boye eza boye eza boye sikoyo yo sikoyo fozala na accès fozala na accès yango bible ezoloba biso Dieu n'est pas un Dieu de désordre c'est un Dieu de ordre nzambe asalaka makambo na ye nyonso tu na ordre donc fozala na passeport oyo eza ke na visa oyo eza na accès ke okoki kokende na esprit oke na place moko obondeli mpe mpona mutu nzambe asali mpe mpona mutu mpo bamilimo oyo okuta kuna yo fozala na autorisation oyo ezopesa yo accès ya kokende kokota place wana ya kobondela yango ozomona ke nzambe apesaka nanu nyonso mpo ntango ozosala mission oyo azotinda parce que nzambe autilisaka nga bongo ntango azotinda nga na badélivrance wana fo nazala na passeport na nga na visa na sûr que par la grâce de Dieu tocomprendre parti wana fo kozala na passeport na visa oyo ezopermettre yo accès donc visa na nga oyo nzambe abetelaki nga ezalaki visa ya passe partout nakoki koleka baye kopesa nga ange wana aye kopesa ngai visa wana na passeport oyo ezalaki nakoki koleka partout yango omonaka eza na bato basalaka délivrance na bonzoto nana komi na niveau wana te maluki asambela bato mpona badélivrance ye moko na place asambela bato mpo bato babika mpona me ye moko na retour azwi baproblème oyo eza grave eza liboso nango nano eza fo kotambola na vie ya sanctification fo kotambola na vie oyo ya kobanga nzambe ntango ozotambola na vie ya kobanga nzambe oza mpe na baaccès wana oyo ezopermettre yo okende partout yango wana nde na nzela ya biloko wana nde nzambe akotambola na yo makasi ekoleka parti wana nzambe ayekomema ngai ayekopesa nga bafongola ebele na maboko bayekopesa nga baclé ebele na maboko bien aimé le Seigneur ti lelo naloba te kati lelo na jenaka mais na moma wana ezalaki bagene oyo ezalaki recommandé oyo nzambe abandaki kopesa nga na gene na temps wana mpo na babiloko oyo bandeki kolakisa ngai bandeki kozala tellement makasi parce que ntango ozogene eza esprit na yo nde moto ezokoma makasi esprit na yo moto ezokoma solide na basituation mosusu yango ozomona nzambe abandeki kokotisa ngai na baetape oyo eza ya bagene prière mpo esprit na nga ezala makasi parce que ntango toliaka eza chere na biso nde moto tonourrisaka ozomona ozolia chere ezokoma monene ozozala na bonne santé ozozala bien mais sikoyo ntango tozalaka na bamoma wana ya bagene eza bamoma wana ya basacrifice donc eza bamoma oyo chere na yo eza lisusu nourri bien te mais esprit na yo nde soki ozofaire nourrir esprit na yo parce que en réalité dans l'homme c'est l'esprit amen donc ezalaki bongo na bamoma wana nazwi bafongola nzambe aye kopesa nga baclé ebele na maboko bayebisi nga boye na baclé oyo bapesa nga balobi eza na bato baza bakanga bango na baprison ya lolenge na lolenge mais baclé oyo nga napesi yo na likabo oyo ya délivrance oyo nga napesi kati na ya guérison ya vision yo bando kokende okobondela na kombo na ngai na nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth okobondela ngai nzambe na kofongola bato wana oyo baza ya kokangama na bafongola oyo nzambe apesaki ngai na ngolu na ye na maboko naye kozwa bafongola wana toye koleka parti ya bafongola nzambe aye komema ngai place moko namona basoso en groupe basoso ebele basoso wana balongola bango basoso wana bapoile mais bazalaki na bomoi misu balongoli bango bapoile na baniveau bakingo misu donc ebele ya basoso na bana na bango ebele ya basoso
nzambe ayebisi nga bo alobi teya bango liloba na ngai. Natuni na teya basoso bayebisi nga balobi teya basoso oyo liloba na nzambe. Évangéliser na basoso oyo nabandi koévangéliser, nabandi koloba na basoso wana nzambe alingi bino, nzambe alingi bino, nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, bozwa vie na kombo na Yesu. Bien aimé dans le Seigneur, basoso wana babongwana milliard ya bato, ya bafamille. Parce que mission nzambe apesi nga eza ya bafamille, ya bafamille bien aimé dans le Seigneur. Ebongwani mama, bana, mama, papa na bana, mama na bana, mama na bana, papa na mama na bana. Ndenge ka bafamille ezalaka. Donc diable eza na bafamille ebele na mokili oyo baotambola baomona ke baza bien, mais spiritualité donc babongola bango deja basoso bazelaka ata nini ekokoka mpo balia bango. Oye basoso wana bazwa vie bien aimé dans le Seigneur. Makambo totanga na Bible, Jésus-Christ marchait sur les eaux. Namona ngo mukolo wana live. Namona Jésus-Christ bien aimé dans le Seigneur. Namona Jésus-Christ azotambola na likolo ya mai. Nga sikona ba famille wana otango bazwi biso nanga na bango. Biso sotu tozotambola Yesu liboso azotambola likolo ya mai. Nga na ba famille wana tozolanda ye na sima. Tozolanda ye na sima bien aimé dans le Seigneur. Ezaka révélation mokolo wana ezaka révélation moko le plus beau de ma vie. Oh, makambo nga natanga na Bible ezalaka pena réalité na vivre yango alive. Na mona Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ atambola na mai mokolo yango. Totamboli Yesu ayebisi nga alobi omoni nga na lobi oui. Abi omoni ntango yo teyi bango liloba na nga, ntango yo évangéliser bango basali nini bazwi vie. Bazwi vie. Bien aimé dans le Seigneur. Okozala no na bamituka, okozala no na bandako, okozala, mais en réalité en l'homme c'est l'esprit. Soki esprit na yo eza na sanctification te, esprit na yo eza na maboko ya Nzambe te, oza noka pauvre, oza noka na bozwi te. Okozala voyageaka na yo, oza na otonga ba immeuble, mais soki ozangi Yesu na bomoi na yo, oza na bomoi te. Nde Yesu akoyebisa nga bono na mais comment namoni bato wana na basoso. Yesu ayebisi nga lobi monda molili ntango elingaki eboma mutu. Donc ndenge omoni bango wana bazalaki deja basacrifice. Eza bafamille oyo basakrifia bango. Depuis na bakoko basakrifia bango. Yo botami lelo mais ozo vivre vie oyo ya yo te, bien aimé dans le Seigneur. Ozo vivre vie moko ba complication, ozo vivre vie moko na ba difficulté moko oyo eza incroyable, ozo vivre ango. Mais ozo sosolaka te. Pourquoi nga na vivre vie bien aimé dans le Seigneur? Parce que eza ba famille oyo bateka, donc ba sacrifier bango déjà. Siko na monda molili po balia mutu, fo mutu abongwa na leloko. Abongwana mpona nga Nzambe atalisanga basoso. Donc abongwani déjà lokwa soto baza déjà basoso balongola bango déjà bapoil mais baza na bomoi. Nzambe esinga bomoni bafamille ozomona o baza na mokili kuna. Baza na bino kuna na mokili. Yo mission na eza okobondelaka mpona bafamille oyo, okobondelaka mpona bango. Bien aimé dans le Seigneur. Eza na bafamille oyo nanu ku babenganga te, mais nga tellement Nzambe apesanga charge ya kobondela mpona bafamille nabondela kaka. Mpe Nzambe asalaka nga ngolu avant mutu abenga nga, avant mutu abenga biso po aluka aide ya prière. Nzambe oyebisa nga déjà omoni émission ozosala tala bato boye bakobenga, problème na bango ekozala boye. Donc ntango mutu akobenga oyebi déjà koconsulte Nzambe oyebiso nayebisaki o te intel boye akobenga mutu bakobenga. Bien aimé dans le Seigneur. Eza na bafamille oyo bateka, eza na bafamille oyo bateka, eza na bafamille oyo batiake mutu akobimisa mutu te.
mutu akoki kodomine te, mutu akoki kokende mosika te. Eza na bafamille ya bongo bien aimé dans le Seigneur. Ozomona même ovoyage, nzambe asala ngolo voyager vraiment. Okei na mboka bapaya, bato mosusu baye na nsima na wana na mboka wana, nzambe aeleve bango, atomboli bango, bakomi osala makambo ya minene na vie, me yo kaka kolela na kolela. Donc ovandaka na étranger, mais ovanda kuna étranger, mais ndeti ovanda na village natal na bino. Eza normal te ntango yango bien aimé dans le Seigneur, totelema na baprière. Bible elobi na biso to prier sans cesse, tolemba kobondela te. Tolemba kobondela te ndenge Bible makomi ezoloba na biso. Makomi ezoloba na biso, mutu oyo abondelaka aza capable de tout. Bien aimé dans le Seigneur, tobondelaka makasi. Bafamille oyo, bafamille na biso oyo, eza makambo ebele basala. Biso toyebaka te. Bamakambo ebele basalaka, batekaka bafamille, bazongisa biso toyebi te. To partager passage dans Romains chapitre 12, toi na verset na biso pe 12. J'ai lu la parole de Dieu. Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affection, soyez patients dans l'affection, persévérez dans la prière. Bien aimé dans le Seigneur, to persévérer dans la prière. Passage réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affection, persévérez dans la prière. Bien aimé dans le Seigneur, faut te persévérer dans la prière. To persévérer dans la prière, to lemba kobondela te. Bien aimé dans le Seigneur, to persévérer dans la prière. Parce que eza na makambo ebele oyo biso toignoraka. Boka sikoyo koma nzambe ayaki koéclaircir ngai kote oyo ya bafamille oyo bateka, mais yo voyageur, yo kenda boye, yo ozonga boye, mo vivre toujours kaka makambo kaka oyo baloba mpona famille na bino. Ba prière oyo bien aimé dans le Seigneur, ba prière oyo tolingaka kosala, ba prière ya combat, eza bien. Eza bien ya combattre, parce que Bible elobi na biso nzambe apesi biso autorité ya combattre l'esprit nyonso, ya chasser l'esprit nyonso tout. Na foi na yo oza capable ya déplacer ba montagne. Eza bien bien aimé dans le Seigneur. Mais nzambe ayaki kopesa ngai révélation au bout. Nzambe alobi na ngai bout. Alobi na nga, alobi la servante de l'Éternel, servante na nga, naye kopesa yo message okoloba boye. Omoni ntango obotami na famille oyo eza na balwa. Boyoka ndenge Saint-Esprit na nguya molimo mosantu aéclairciraki ngai kote oyo. Obotami na famille oyo eza na balwa nango. Okuti famille deja bateka eza na balwa nango. Mais balwa wana oyo batia na famille na bino, balwa wana oyo yo botama na kati ya famille wana, avant agir na kati ya bomoi na yo, faut nanu yo commettre péché moko eza conscient. Parce que diable aza les vrais accusateurs, akizaka biso na tous les minutes, na tous les secondes, bien aimé dans le Seigneur. Akizaka biso, afilimaka biso, masumu nyonso tu tosalaka. Yango soko osumuki na minute, kozala na lourdeur te ya kosi repentir. Ya kosenga nzambe pardon mbala moko. Parce que ntango yo osenga nzambe na kolobela passage na me tozoke na kolobela parti wana me tozo développer kaka na likambo koma lie ya famille elataka nzoto na vie ya mwana, na vie ya mutu. Lie ya famille elataka nzoto na vie ya mutu. Ntango yo komi donc yo osali péché oyo eza conscient. Obandi kobuka lokuta, obandi koyiba, obandi kotambola na voie oyo ezoglorifie nzambe te. Ya makasi eza nini? Oke kosala, oke kobima na mobali ou bien mwasi, oke bima na mobali ou bien mobali oke bima na mwasi avant mariage. Yango wana vraiment Bible yango Bible elobi na biso. Ba péché musu Bible elobi kaka totika ba péché, mais péché impudicité Bible elobi na biso fuyez. Donc to kima lisumu wana.
Donc tant que déjà au sali déjà acte sexuel wana parce que muto yo osala na acte wana azaka agent ténèbre naoloba bien avant mariage akozala agent ya ténèbre oyo bakotindela yo azala mwasi azala mobali ntango bokosangana na ye nzoto bible elobi soki osangani na mwasi ya ndumba bokomi na ye même corps bokomi na ye nzoto moko sikoyo yo tala osangana na combien de personnes ntango bokomi na ye nzoto moko mbala moko baloi oyo baloba na famille na bino baréclamation bacondamnation oyo baloba na kati ya libota na bino elati mbala moko nzoto na vi na yo ekomi kose manifeste ekomi kosala na kati ya bomoi na yo parce que yo moko ofongoli deja porte ya péché loi wana elati nzoto yango bible ezoloba na biso prière oyo elembisaka motema nzambe eza prière oyo ya kosiplie nzambe toye na passage oyo toza na Philippe chapitre 4 verset nango 6 je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Bien-aimés dans le Seigneur, prière et supplication pour supplier Nzambi. Eza prière ou eza efficace auto ignoraka. Eza prière ou eza efficace. Yo yebi que famille no eza na baloi, famille no eza mabe, famille no eza boye. Yo salaka prière ya otindela bango moto. Est-ce que yo vanda vraiment ou analyser vie na otambola malamu? On ça vraiment analyse la vie, on marchera bien. Yo zara na lisumu moko te. Bible a biso aucun vivant est juste devant l'Éternel. David a lobi na biso. Yango zomona Nzamba bengaka David l'homme selon mon cœur. Parce que ce qu'on a ba puissant au mona mingi ba puissant ma combat pesa. Mo mona mingi ba puissant ya ko supplier Nzambe. David azaka roi aurait pu relâcher orgueil nga na supplier te nga na obela ka moto nga na ozongisa ka bien aimé dans le Seigneur. Ko supplier Nzambe. Na opesa bino témoignage moko ya kolobela message oyo. Et ako koma na moment moko boye mwana ngai azwaki problème ya santé dérangeaki moi muke. Nzamba azolakisa ngai bien aimé dans le Seigneur. Nzamba azolakisa ngai. Tala mutu boye mutu osala mwana nobo. Tala kindandi, tala fulani, tala mutu boye, tala boye. Nzamba alakisi nga bango, nga nalobi Nzambe ndo olakisi nga bango boye. Naokotela bango je na seki. Naokotela bango je na seki ba moto nga na otindela bango. Nzambe faut etumba bango vraiment bakufa. Parce que pourquoi bango nga na servante na yo bango baoyaka kobundisa ngai babitumba baobundisa nga po anini nga vraiment Nzambe vraiment kopri moto kaka fo bazika. Bien aimé dans le Seigneur, na kota la jeune te na koti jeune. Ya sek jeune on peut na boyoka Esther asaka ya sek ni ko chocolat donc à s'enfermer vraiment jeune wana va Esther. Na kota jeune wana premier jour banda na nga kotinda ba moto. Banda kobondela kotinda ba moto. Deuxième jour, tant na tindi ba moto Nzamba répondant nga te. Deuxième jour, Nzamba ebisinga lobi Bible lobi na biso humilité précède la gloire. Faut aussi humilier devant moi. Kotinda moto te, kosala ba combat te. Humilie-toi devant moi. Na yoka te. Na continuer jeune na ngaka ya moto. Kotinda. 3 jours esili ya sec. Na kauka, na konda, énergie esilanga, mais na bénéficie na nge loko moko te. Na bimi jeune wana Nzambe bisinga bo sali no. Nenga Nzambe na moni jeune na te. Eza agréable te. Na agréable donc eza agréable. Na kumisa Nzambe parce que Nzamba reproche anga. Asala anga ba reproche.
Est-ce que agréable ete na misu na nga jeune mosali wana? Sala jeune uniquement ya supplie ngai. Comme ndenge Bible ezoloba na biso. Ne vous inquiétez de rien, mais de toutes choses, faites connaître votre besoin à Dieu par des prières et des supplications. Na bandi kosala prière ya supplie Nzambe. Na bandi kosala prière ya supplication. Na supplie Nzambe pendant 3 jours. Prière ka ya olela ma Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe agissa mingi na ba prière ya genou, ya humilité. Ba prière ya tolo na yo na se. Olali na mbetu te. Ezato mantiki kola mbetu na yo lobike na osala prière ya tolo na se te. Tolo na se. Otie bien tapis na yo. Ou bien otie drap. Tolo na se. Olali si tolo na se. Ozolela ma Nzambe na sala prière wana na olela ma Nzambe. Nzamba bundela nga bitumba. Nzamba bundela nga bitumba. Parce que lelo bana Nzambe tokoma lokola biso toza ba innocent na ba innocente na nyonso tu kaka ezaka ba famille. Nyonso ezaka ba famille. Nyonso ezaka ba famille. Yo moko vivre na vie na ozomona ko zo vivre na vie moko ezo glorifier Nzambe te. Omela masanga. O vivre na vie ya débauche. O vivre na vie moko rempli ba esprit mabe ya lolenge nyonso to vivre. Mais yo bengaka yo priaka. Est-ce que ba vie wana soto zo vivre ana eza ba porte d'entrée te? Eza ba porte d'entrée. O yo moko mi fongolelaka. O yo moko opesa accès na diable akota na lolenge nyonso tu. Mususu kutu pas au vivre moi te mazo penser. Aza toujours na ba penser moko mabe kati na ye. A penser là toujours batu mabe. A penser aza toujours na ba penser moko donc ba penser na ye. Soki Nzamba fongoleli bino mutema bomoni makambo ya kanisaka. Mutu moto sepela même approcher. Mais yo na mutali boso na ba prière à combat. Yo na mutali boso zo combattre batu. Yo na mutali boso zo combattre. Ferme la porte. Excusez-moi bien, mesdames et Seigneur. Yo na mutali boso ozo combattre. Yo na mutali boso ozo vivre ba vie moko o ezo glorifier Nzambe te ne loko moko. Mais yo zaka wana na ba prière ka ya combat. Na ba prière ka ya combat. Est-ce que même façon ya ko s'habiller na yo lelo yo zo lela ke yo balate. Façon même ya ko s'habiller na yo est-ce que glorifier Nzambe? Bien-aimé dans le Seigneur. Et glorifier Nzambe? Point d'interrogation. Ba prière oyo efongolaka lola oyo esalaka Nzambe to poussa na lisu pembe na ye oyo esalaka bitumba na ye koma ya Nzambe eza d'abord ya vivre na sanctification. Ya kozala na vie ya sanctification. Ya kozala na vie ya kotambola na crainte ya Nzambe. Nga lelo nde nakoma vivre na mokili oyo mo vraiment nazala komona natali likolo natali mopanzi natali na nsima na nga na baluki natali naomona mpenza ke bonso nasali na nga likambo nani omona nga mais naobanga mpo nayebi ke naza te comme bato nyonso nga naza mwana Nzambe, je suis enfant de Dieu, nga nakovivre nde bato nyonso tu bavivre te. Bien-aimé dans le Seigneur, ngai fo nazala différente na bato mosusu. Je ne suis pas comme tout le monde. Non, encore vivre le corps moutonnion surtout te. Moutosaki li kambubo azongi saki essa nini. Oh, koto kutu. Eza mituna msu même to mituna. Oh, est-ce que li kambo vraiment eza péché? Et pas na eza péché. Parce que Bible zo ba la biso ceux qui déjà s'équipabiliser. De culpabilité na yo déjà et comme si d'ailleurs li kambo na péché. Culpabilité na eza même na biloko zolia même na Bible lobi oh non soto ko sala fais ça pour la gloire de Dieu. Oh non soko sala ngo pour la gloire ya Nzambe. Tango sala ngo pour la gloire ya Nzambe to komi ko se culpabiliser et comme yo déjà péché. Et comme déjà péché, pour se culpabiliser, il y a un likambo, comme déjà pour se culpabiliser, est-ce que vraiment likambo, est-ce que vraiment likambo? Et comme il a déjà péché, parce que
culpabilité ezalaka déjà péché makasi na miso ya Nzambe. Ekomaka déjà péché makasi. Neloko oyo ozolia, neloko oyo ozomela, neloko ozolata, neloko nyonso tu oyo oza nango, oyo Nzambe apesi yo. Ntango ozosala yango, même bato tovivre déjà na dépouillement. Bien-aimé dans le Seigneur, ntango ozovivre déjà na dépouillement, sala, lata, donc kolata na yo ezalaka mpona lokumu ya Nzambe. Kolata na yo ezalaka mpona lokumu ya Nzambe. Soki oza na dépouillement, okomi vraiment que te nga vraiment fona bimisa robe moko dépouillement na ngai vraiment ko ntango na kobeta na robe wana na sandale wana bato pena baotala nga baolula dépouillement. Répands-toi. Parce que ntango oza deya na bapense wana kati na yo olobi koza dépouillé na kati mpe libanda oza dépouillé te. Même na kati ya dépouillement, zala simple, mais tout ezala pour la gloire de Dieu. La Bible nous dit, si moi je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Bien-aimé dans le Seigneur, nyonso kosala ezala toujours pour la gloire de Dieu. Et puis ça toujours Nzambe lokumu na oyo nyonso tokosala. Quel que soit kolata na yo, quel que soit lipapa okotia na likolo, quel que soit ndenge okozalela, ezala toujours pour la gloire de Dieu. Kozala te ka oprouver bato ke na dépouillement nde yo nde moto oza nango, yo nde moto olata makasi te. So omoni ka olingi olatela oyo mobo oza na dépouillement boke na boutique olingi osombela oyo mobo, opense déjà ke eloko ntango vana olata yango bato pena baosentir ke na dépouillement mpe nazalaka kitoko. Répands-toi directement. Soki oza nango, oza na déjà na bapense bongo aussi repentir. Donc, ezalaki yango wana mpona koéclaircir libota ya Nzambe, bamessage oyo Nzambe alobaka makambo ya molimo eza profond. Mais tofongolaka baparenthèse, donc naofongola baparenthèse wana mpona yebi ke eza na ndeko moko ekosunga ye makasi oyo azokoignore, azomona kebe bitumba oyo ezokomela ye, malamu nango fo asalaka bapriere ka ya kokombattre ya bamoto. La Bible nous dit Dieu siège au milieu des louanges et l'adoration. Tango ozobondela, tango ezala mingi na ba louange na ba adoration. Ba louange na ba adoration oyo eza inspiré par le Saint-Esprit, oyo ezopesa Nzambe na biso lokumu, yango wana Nzambe avandaka na ba biloko wana. Tango ozovivre yango, Saint-Esprit eza wana, Nzamba ozovivre na vie ya sanctification. Bien-aimé dans le Seigneur, prière à mutamasumu ezaka makelele moko. Nzamba alakisanga nayebi te makelele wana ezaka to makelele na ko expliquer ndeni. Na ko expliquer ngo po comprendre bien na bandeko oyo na Congo po na oloba lingala. Na ba Congolais nyonso to batu nyonso bayoka lingala ba na monde entier po ba comprendre. Au moins soki va zandu penza ya zandu na biso penza tozala na Kinshasa na zandu. Makelele oyo ezalaka na ba grand marché wana ba makelele wana non na yo Nzambe amemanga wana makelele ya prière muta lisumu. Makelele mona même nga mona loba na bi ngapi makelele bo no ndinga kutu muta no linga ko supporter makelele bo etamula ite. Makelele bien-aimé dans le Seigneur on a yoka makelele bongo te. Donc makelele ya bato baoloba, makelele ya bato bazobeta ndeti mwande za muto abeta sete ndeti ba mabanga, makelele mwande bato bazobeta ba mifinu kwa nzungu, Nzambe bisanga bi oyoki prière muta lisumu. Nde na matoi na nga na yoka. Yo moko ndenge ozali ko supporter makelele boye, o exaucer muta boye. Non, Nzambe te na kokata bien. Donc eza ndenge makelele nga na yoki sio wana prière ya muta. Tant on va boyoka ke Bible ezoloba ke prière ya muta lisumu eza makelele na miso. Donc degra makelele ana na yoka na supporter makelele wana te. Na supporter makelele wana te. Donc révélation wana ko so ezeke ke dépendre na nga na ngena 4 na minute ba moko.
mais te même bando dépendre na nzambe na yoka makelele nzambe alakisi nga moto auti osala masumu na ye aswani alali na kanda alamuki sikoyo na butu alobi bonga na osambela abandi sikoyo kosambela bien aimé dans le Seigneur nzambe abitani na oyoka prière na ye makelele prière makelele yango bible ezoloba na biso tolalaka na kanda te topesa accès na diable te. Quand tu te mets en colère, ne pêche point, ne donnez pas accès au diable. Donc tant opesi diable accès donc yo moko délivrance eza nango processus mais délivrance ya moto ekomaka na mwa ekomaka na facilité ntango yo moko ose dépouiller na bapéché oyo oza nango bapéché chéri nango bacomportement na oyo ezoglorifie nzambe te. Bien aimé dans le Seigneur, la Bible nous dit racheter le temps car les jours sont mauvais. Et comme na tango oyo totala conduite na biso mutu na mutu abongisa conduite na ye na nzambe kobongisa conduite na ona nzambe kotala te mobali oyo oza na ye kotala te mwasi oyo oza na ye kotala te bagroupe ya bakamarade oyo otambola na bango kotala famille te yo mo siko analyse lelo vraiment na vie oyo nga na otambola soki nakufi bien aimé dans le Seigneur eza na bato mosusu bakufaka par la grâce de Dieu nakoya kolobela ntango nzambe amemaki nga sikoyo na bopito na kati ya bopito na baurgence ya bopito makambo nini oyo nzambe alakisi nga bien aimé dans le Seigneur eza na motu mosusu avant kufa azwi temps ya repentance avant kufa aza mpa na maloba aoloba nzambe elimbisa ngai nzambe boye na nzambe mpa kotindele mpe mosali akonfese mpe ubi alelika mawa nzambe mosali anasambeli mpo na ye ye moko mpe akoyi mpe kosala mpo to délivrance na aleli mawa nzambe mpe ayoki akati mpe motema mpe bien mena tokozala surpris ota pena oyo vraiment ngai pena na bandeki kolata bajipe milai na bandeki kolakisa nzoto na ngai te ya koti lola ndeni ngai oyo nakitake na moto ndeni tokozala surpris parce que kufa na kufa toyebi te nde nini ekozalela bien aimé dans le Seigneur eza na bato bazwa te ya kosala repentance eza na moto soki yoki kabolamuka na ntongo obondi te mbango accident ezwi bokufi direct ozwi même pas temps ya kofungola ta monoko ya kosenga pardon na oyo osalaki ame na yo ekende wapi ezalaki yango wana eza ya bino ya servante sœur Gladys Mambimbi ndeko nzambe akotushe motema na ye tobondela tozala na ye ensemble na niveau ya prière parce que la Bible nous dit de se soutenir les uns et les autres. Numéro de téléphone est plus 241 62 85 13 75 75 donc 75 Nasuka plus 241 62 85 13 75 Nasuka. Nzambe apambola bino pe grâce na bandeko nyonso to bakolanda to bandaki na Nzambe alpha pe to suki na e omega. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen.